Bandeko na ngai, ezali nga Muna na kati ya chaîne na bino Muna numero 1, chaîne oyo tolobela masolo ya vie. Baninga na nga couple moko ba invite nga na Bruxelles, na passe mwa semaine oyo mobimba awa na Bruxelles. En tout cas, napesi ba mama Bruxelles ba mbote, napesi bandeko ya Bruxelles oyo bazolanda biso na kati ya Muna numero 1, napesi bango ba mbote. Naza na masolo eza tellement ebele bandeko na nga, nayesi bino kaka à suivre. Nakopesa bino lisolo moko prochainement, lisolo nakozwa tout à l'heure na ndeko ya mobali, ndeko ya mwasi, ndeko ya couple ba remettre nga yango. En tout cas nde balobaka eh, ndenge Reddy Amisi aloba toya poto poto makambo mais na makambo nyonso ezalaka kaka na solution, surtout so bokangami na Nzambe, solution ezalaka kaka. En tout cas bandeko na nga, napesi bino à bientôt. Ezali nga Mona na kati ya chaîne na bino, chaîne oyo tolobela masolo ya vie. Napesi bino à bientôt bandeko na nga.